Nayaki kutu te mpo na motu to mpona te. Nga kuna nayaki te, wana eyaki deuil na biso. Naloka oye deuil na bino. Ouais. Mais sauf kaka ngai nakoma kotambola déjà na ba agent de l'ordre, déjà natambola na bato ya sécurité déjà depuis. Eza kaka mpona matanga te. Merci na bato bapartage banini wana, merci na bango. Jésus kutu na nkunda bangaki, nabangi nanga te, mais na un peu discrétion esala biso bien. Miso ezomona ndenge okomisa motema na ngai nde joue. Tout ça, c'est parce que nalela yo, mami, nakotika yo jamais, Marciano, eh. Yeah. Na bato nyonso bozotala Marciano Mbia, la kamikaze de la presse, la première dame de la presse. Et lelo na émission na bino Le Rencard, toyembeli bino artiste musicien monene mpe président oyo azoningisa Kini, oyo azosala mikolo rage, Ibrator contre maître. Ndenge lelo tozosolola na émission ya Marciano, toyeba d'abord programme ya voyage oyo ya Canada eza ndenge nini. Est ce que baza na voyage ya Canada? Parce que batie na bainternet partout ke Ibrator azokende Canada. Tolingi toyeba, ezali producteur nde moto azomema ye to eza ndenge nini? Et déjà là, naza kosalue. Bonjour. Marciano, bonjour. Comment tu vas? Tranquille. Oui, eloko esali ke naya, parce que totali na bapaparazzi na bapage ebele, batie ke oza na voyage, ozokende Canada. Tolingi toyeba, est ce que eza ya solo to eza kaka stratégie? Yo otoninga bongo ndeni? Ah, Marciano, te, toloba masolo mosusu après oyo otunanga aire mo. Ah ok, naza sûr ke bino bozotala, bocomprendre ke toza na Ibrator contre maître. Mais eloko esali ke naya kosala mpe so émission, à part mambo voyage ya Canada, stratégie nini oyo osalaki ntango okei na matanga ya ndeko na bino akufaki, Jonathan Linkopa? Omemaki basoda, ezalaki mpona kobanga ex patron na yo to ezalaki kaka ke oyaki mpona protection na yo? Te, nayaki kutu te mpona motu to mpona te. Nga kuna nayaki te, wana eyaki deuil na biso. Yaloka oye deuil na bino. Ouais. Mais sauf kaka ngai nakoma kotambola déjà na ba agent de l'ordre, déjà natambola na bato ya sécurité déjà depuis. Eza kaka mpona matanga te. Wani siko bongo? Natambola déjà bongo, ngai natambola bongo déjà, na mpe contre talaka. Ah oui, naza sûr ke bozotala, bozocomprendre, toza na Ibrator. Teke oyo influence moko te, eza normal. Une star azalaka mpe entouré na bagarde mo bakosala mpe sécurité na ye, normal, sans kutu makambo. Donc soki ti na se imperium eya pa na biso Bruno Yala, omona mpenaki déjà bambila balaka wana. Ah, déjà omona conteneur bambila, donc nazalaka déjà na bambila, donc rien à voir kuna. Makambo oyo kokanisa mpona deuil, non, deuil déjà toyaka yango, eza lokola mutu atamboli na bagarde, esili. Sikoyo tolingi toyeba d'abord, est ce que oza déjà na baproduction? Parce que bakermesse efungwami, bato bazobetabeta. Est ce que yo déjà si ozwi baproduction, soit oza nano système ya kobeta nanu kaka awa to ndenge nini? Bon, non, mpe bacontacte biso te, à part ve na biso Roger Ngando, ye moto abetisa biso na concert ya Millennium na Lemba awa na kermesse na ye. Bato mosusu eza kaka baye, après tosololi, tozela baclose esila. Mais non, confirmation to wana ngo nde ya Roger Ngando, mais misusu nayebi ke avec le temps eoyaka yaka nango. Ok, naza sûr ke bino bozo comprendre biso, oui. Misusu mpe to nabombika. Obombi mponi? Parce que ozobanga. Bonga bato oza te faux. Oza te, c'est que voyage ya Canada eza ya solo? Te, ah, nga alobi na makambo na ngai. Ah, Marciano, ah, nini yango? Ya solo, parce que yo oyebisi nga ke okopesa nga réponse na kati kaka ya émission. Yo moyo oloba ke okoki mpe kolia mbongo ya motu et après obeti na yo te. C'est que eza vrai ndenge bapartage na bapage ke ozokende Canada. Merci na bato bapartage banini wana, merci na bango. Yo oza contre maître, mais ozobanga. Jésus kutu na nkunda bangaki, nabangi nanga te, mais na un peu discrétion esala biso bien. Ok. Matisaka te, mwa boye neti boye kaniaka ebetama, toloba te, bato fo balobela biso. Donc mativiste eza biso te. Donc biso tozala neti yango te, yo moko comprendre te yango. Ah oui, Clara Kalombo, la crème des bandales, maman sociale, future honorable. Tozana Ibrator Kando olobaki ke asalelo chant. Sikoyo yo desi nini ebima album, mais Clara alingi siko osalela nzembo, siko osala ndeni? Oui, ezalaka te, ye nayoka te neti bomona toka mama mwana na nga banzembo ebima nango kaka te, bonga nde naotika. Na sûr que Clara ozwi déjà réponse na yo et na profité. Chanson ya mobeso eza mpona so obimisi ka bibende, biso oyembi bulo na biso yango wana. Ah oui, Clara Kalombo, la crème des bandales, na salué et Wilfried Bompili et Ngambe toujours à Londres. Mais tolingi toyeba nanu, otiaki photo ya Mbonzo pourquoi na affiche? Est-ce que pas faire partie d'un groupe comme musicien, toyeba azali président lokola yo? Te, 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 déjà kutu Mbonzo akoma okomisa na département musicien te, ya DMC, amambo ebele ya na bureaucrate na ndenge ya mouvement. Donc biso ninga tosalaka formule mo boye, to reformule makambo, tosala ndenge tomesana kozala te quoi, po makambo ezalaka nani nani. Taka lelo boye, ntango Mbonzo azwi chanson, namoni mpe baninga mosusu bango mpesi mpe baporte parole banzembo te, namona yango te, namonaki yango récemment. Naboyi na kaka kotanga bakombo na ndenge fo te, eza kaka bainnovation, fo tosala yango mpo tochange mpe formule, makambo mo ebele ebele, mpo Mbonzo c'est un grand nom na kini oyo asala bandole, asala mpena babiloko ebele mpena. Donc et puis nkombo na etangama avant kutu oyoka bakombo mosusu. Donc c'est un doyen, fo lelo boye atika eloko moko boye na musique, na calendrier mpena musique, bakomaka mpe date moko mpona Mbonzo. Opesi ye nzembo na ndenge ka ya bien, mais ye azali président te. Te, président azala moko te, ezomona nyoko na trois têtes. Ouais, et Kourou, c'est Kourou qui dirige. Hein? Ok, naza sûr ke bino bolandi biso, bokompo tokomi na biso na suka émission, mais bato bazotala yo, bazaka toujours motema kobeta mpona likambo ya Canada wana. Il faut opesa bango éclaircissement, parce que soki Marcelo Mbi akati émission boye, bomona neti ke nasali te, yo olobi. Olinga na ndima mbangu na yo, ndima sikoyo mpoka yo otyanga presse. Bomba Fifi, Mike Kalambai wana, baba frère na biso, mbote place bali. Et puis napesi ve nanga Papa Touré depuis le Canada, v Olivier Bolia depuis Canada, Toronto, Real, bino tu bambote na bino. Gelor Célèbre, napesi bango bambote. Ah oui, merci vraiment na bino bozalaki branché, connecté na émission Les Rencarts ya Marciano Mbia. Merci mingi na Refred Ngunda et na bosani te bambote na mingi na Jimmy Achoki et Wilfried Bompili Engambe à Londres. Siko bato bazotala yo, bakoyeba stratégie ni oyo oza nango mikolo, parce que Canada onie na yo, à part Canada, est-ce que ba voyage angolais eza te, ya ba Dubai, parce que mikolo ba misema moke Dubai? Un voyage moko tosala ezalaka mpona batournage wana, centre ville, moto amema biso na mboka bamboshi Mboshi Lipasa Mokomene, c'est-à-dire mboka ba Jeff Delo. Donc tozala wana, Def Jelo nzeta mbongo l'argentier, tokokesa clip na ye kuna. Donc na Messi ye tozala ne kuna. Toni tokata émission, on dit bien que so yambi musicien, il faut que les gens oyo bazotala bacomprendre que tu es musicien. Okosala mwa extrait moko te, album ya nzembo oyembi na kati ya contre? Nga nayemba émission ebandi, yo ngo sisa. Ah oui, je crois bien que bino bozotala, bozo comprendre. Jack Tumanda, nabosani yo te na Vanessa Kama, motema ya Jacques Tumanda esalaka kaka bien, epesa zuwa te. Clara Kalombo, la crème de Bandal, Guilain Vutu, Guilain Vutu. Nyonso ozosala, miso ezomona ndenge okomisa motema na ngai nde joue. Tout ça, c'est parce que nalela yo mami, nakotika yo jamais, Marciano, eh. Yeah. Alova yo, eh, malo pour moi, mpona plasaki yo na centre ya makanisi na nga, yango lelo nakoka te kobosana yo durant toute ma vie, naza na. Mafu yo oza bakotika na cimetière na kobola na yo. Eye jene jene aloba yo mijononina cercueil Odemba Pierrette. Nandimi nakoma elilino e atete na nzoto no tantine mon amour. Bamelangeaka taba na pondu te, pondu bilanga ekoya kosila ye. Basangisaka pede na leli te, mokili ya Nzambe ekoya kokufa ye. Yo mesanisa motema na ngai na susi na yo, tala susi lelo elianga nzoto. Ngongi ya prefera amela makila ke nzungwa misuni yaya ye. Mpese azanga na ye plat préféré, oui, mais chaque jour niao importance na ye na ndako koboma bampuku pianga ntina Marciano naleli yeye Yanikataka Fabrice yo wana nde naolela motema na nga ezalaki pépinière ya bafleur, lelo komisi yango ye sode batami lelo no Fabrice Makakunde mondele ya mesana mpo amekelaka expérience ya bakisi ne me yo ozwinga comme échantillon d'amour, omekelaka fua basouffrance na motema ya Ibrahe andimi nakoma elili no Marciano ata mambre nzetana nakokoma mon amour Mirador achocho cercueil na ngala Kraki Airbag. Ah oui, merci vraiment na yo. Esali moi bien makasi tara bato boza ebele botiki président yembi ata maboko te quoi. Ata maboko mpona président. Wapi Marcia, mama Lia, mama e boni osalinga nko Marciana ango okokaki toka ntina ya amour amaka nanga top modèle. Ah oui, nayebi ke esali plaisir ya trop na Like Wing temoni esali mpe bien makasi na Patrick Eponda Ibrator yeyo olukaki omoni ke asala Marciano Mbia ntango ndakisa bino ke jet privé ekitaka pamba te seke ekiti seke likambo eza Ibrator namoni ke okomprenaki ke Nzambe apesa o talent nde opréféraki olongwa no esika kuna. Te, kolongwa eza normal, hein? Na préféraki te, ekomaki ke na longwe. Parce que ntango ozalaki kuna talent ezalaki, mais ntango na découvrir yo asusu eleki su makasi. Te, nga azali boye kurut kuna ezalaki mambo bavoko asiko eza mpinaka kuro pesaka kaniaka mokie comprendre so mwa nzela. Wana eza chanson nanga préférée. Mare na biso fana yembela kombo nini? Clara Kalombo. Clara Kalombo, la La crème de Bandal. Les crèmes de Bandal, la crème de Bandal, Clara Kalombo. Bachinois baninga bazo évolue na technologie, me biso bakinois se kotimba ye. Mwana moki alingi abima na trois fiancé, hey! Ce n'est pas possible. Oh, Kalombo naleli Clara ye. Oh, nga naleli oh. La crème de Bandal, papa balobaka la vie est belle. Oh, nga lelo na contredire ye, paix à son âme. Amoroso, amoroso, la vie n'est pas belle. Oh yeah, Mira leli yoka bien mosika touta bapasi tomona soki ezalaki bilanga mbele tolesi Kongo mobimba na ndambo ya Brazzaville bongo lelo tokabwana ta la crème kosepela te ya Bandale lukela ngai esika ta na mikonga ah, yaya lukela ngai esika ta na lifelo Ibra nakende lifelo liboso ya bancore nakende kovanda kuna peut-être nakozwa ata mwa chambre salon na lifelo eh. Ah, Fabrice ah? Ah, Fabrie nakomela poison na kachwa. Ata batienga président, nakoprêter serment na mawa, mais na discours nakotanga kombono na nkopo oyo osalinga boye. Nani asalinga boye? Namelanga mbongwe. Nani akondisinga boye? Nani apesanga estomac na tension? Nani akondisinga boye? Oye juye, retire plainte. Fabrice, nasalelo décharge, ozonga oyo ata semaine koya. Ndenge losambo bantaba soki bazoboma bango na tono e ye, losambo kaka atula azwa ata mois de jour de vie ya conversion. Jesi. Ah oui, merci vraiment na yo président. Mais pourquoi? Nanga nani mokolo ye soki tozwi dola, nani adundaka? Tokendaki na Ngola, amoni dolare di ozoseka nini? Ndenge Nzambe asala yo. Eh, ye osengaka Yesu. Ah, yo na moto te par hasard, yo sonene dingwe te. Ah, abongo ntango nyonso minanga. Ah oui, nasoke bolandi, bocomprend sikoyo. Fabrice, ozoyemba oyo wapi? Fabrice oyo nazoyemba oyo moko kaka nayembaki wana, oyo moko kaka. Oyembi Fabrigas te? Te, wana obakisi oyo babe wana suffixe eza mosusu. Ngai naloba Fabrice Zombie, Fabrice Nteka. Sikoyo genre nzembo oyo ebonga kotya ata nkombo ya Clara Kalombo, soit ya Wilfrid Bopi, mais yo tie Fabrice Kapwani, aleki yo na mbongo, akimi yo na Mwana trop ngango trop. Osepela nango su ndenge nini? Hein? Eza yango kaka bakombo ebandaka na F wana, nalingaka yango trop. Famille, famille, Fani, Fambiora, taka nalingaka yango fort, ngango trop trop. Olingaka yango trop, mais pourquoi sikoyo osoutenaki ye te? Olingaka nkombo yango mingi, mais pourquoi otiki ye? Natiki nani? Otiki nkombo olingaka mingi. Oh, Fabrice nga, Fabrice Zombi, ngam nayembi ye boye, natiki ye lisusu? Fabrigas onga. Te, wana ozoloba kombo mosusu wana, yo moto ozoloba bapropos wana etali yo na Fani soki nani oyo ozoloba. Nga nazoloba Fabrice Zombie. Ah oui, et là aussi je profite pour saluer Fabrice Zombie, Ajo Kaka toujours. Et ça là toujours bien. Ozolinga comprendre te ke Ajo Kaka yalaka Fabrice Zombie, oyebi ka grand nom na mboko mpo ezokende wana bacoin mo boye neti ka. Mais yo nde sikoyo ebisinga ke olingaka nde kombo wana mingi Fabrice, parce que natangeli ba Fabrigas bazali. Yo yebi makambo Ajo Kaka esalelanga. Esungaka biso ba jeu. Ajo Kaka, yo oyebi yango mponi ozomemanga na coin mo boye neti tosala neti tootumbola motu to tootuta motu. Tokendaki na Ngola, tokuti ah, ah, elelelele. Franchement, ezolekelanga quoi. Marciano Mbia, la kamikaze de la presse, la première dame de la presse, tout le monde qui naseki makasi bena émission et étonné nga. Tu vois, mais tokomi na biso na suka, comme olobi kotanga na ye te, okoloba mpe mambo ya voyage te, tolobela na makambo eza na Kine awa. À part concert oyo ozobeta ya Roger Ngandu, concert nini mosusu ezali? Un concert moi le 18, non, le 16, le 18, le 26 ya août. Sikoyo tokoyeba producteur aza nani? Papa Touré ve na biso mwa akini kaka awa abetisa biso. Ah oui, na soki bolandi bocomprendre, mais question ntango tokata elinga, pourquoi opesa contre maître? Mpona contre maître, donc contre maître elakisi un deuxième maître, deuxième maître. Donc mpona chantier tona bamaître ebele ebele. Donc, maître liboso akoya akule béton bien te na chantier, balukeli ye deuxième maître. Babongo et puis bamaître na sens ke momo biso na oni tona bord na biso mo boye, ekiri na biso mo Soweto esala rage bango, biso bato tolemba boye, bamaître bando obeta biso trop. Olemba yo moto ozwi charge ya mouvement ebele. Te, kolemba na ndenge ya konzo. Sikoyo bamaître bando omonela bato ata oteka boudin no oyo yaka okatele boudin. Ah, sikoyo fe esenga bato mo baya contre bango. Sikoyo bacontre maintenant, sikoyo Soweto moto ebima Koweto, Soweto, bacontre maître simba ye. Ah oui, merci vraiment na bino bozalaki branché, connecté na émission na bino Le Rencard. Na sûr que tokomi déjà na suka émission et na permission na yo, président Ibrator, omemeli biso surprise nini? Namoni obenga. Surprise yango mosama. Mosamaria. Pano nde. Baza na okoleka no na nsima boye. Na Stade Mayor bazalaka 4. Sapeur na bango aza wapi? Ah, toke te, leka leka mosama. Yoka. Ale mwana mobali na age ya 18 ya telemisa nini? Telemisa eloko abama kiteka kabine esala. Oh, batama bakozanga te, bakosombe eh. Ale yams, yoka arr, toke boma musique lokoto na bela ye, lokoto na bela ngai ye, lokoto na bela ye. Ale mosama mwana na bwaka na nga na bela yoyoyo. Ale radanga na nkota, mosama radanga na nkota, bebe mama na bana tikanga na bina chesi ejonga. Ale motete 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 mama lelelele. Ale ale motete ale toke to, ataka tolela nga nabungi nzela e. Hommage papa, nga nabungi nzela e, po botikaki nga mosika ngai ye, yango nakomaki se mitelenga na yoyo kontra lokoti nga apesi nga nzela naleka motete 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 mama lelelele. Ale ale motete mama lelele. Yoka yoka, akendaki na Matadi, kweyaki na podium, sali baclip ya noir afu. Yoka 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 yoka, malembe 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 malembe. Omoni yo ozwi, toyebisaki yo contre maître Ibrator leve mbunzi. Ale simba maître, toke yo. Alokendaki na Matadi, na Matadi eh? Kuna nde basekaki yo, baza kozela nde biso. Okendaki na Matadi, oglisaki na podium, osali baclip ya noir ofu. Toke eh, changer couleur, changer musique, eza fiasco, bobimi noir, yeah. Ekokota binisa na kati ya Kongo, kalucha bwaka na Kongo, vegeta bwaki ba contre maître. Ale contre maître, simba ye, eza agenda, eza libala te, eza agenda, eza libala te. Ale splendeur, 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 splendeur ya kolakisa bango makambo yango. Splendeur. Okolobaloba pambapamba, okanisa koyeba kimingo. Yoka ngai, mokolo bania stade alingi abwaka Kinshasa mboka monene, etona na baanimateur mpe ya mingi. Eh, ya ye takidi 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 ye takidi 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 yo takidi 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 ye. Fabrice Ataka boloke bango yo tuta Credo Molema yaya yanika ye Gino Sele Hollandais noir eh, mama no ah. Okolobaloba pama. Stade Mayor. Bapote tu na Paris, moi c'est Juventus mpe na bango ade tokeki ye tia koko ade beba king beba king beba king beba king beba king beba king champion mirayo ade beba kibembo ya metsoka mamanki ya malesa bebenzo ale beba kibembo Mr manki mankoto malesa bebe yo. Bebanki bemba. Yote bebanki bemba yone busi. Makasi yo hymne national national contre maître. Allez, ça pèse, hein? Isabata, ça c'est allez Ibrata. Allez, fouillez ye. Fouillez ye. Aza na biloko mabe, simba ye. Fouillez ye. Allez, contre maître. Fouillez mama. Aki. Eh eh, fouillez mama. Eh, soka apesi boye. Eh, kisabata. Eh eh, fouillez ye. Ya amsa lokola nzoko. Eh, pima, pima, pima. Eh, eh, allez, lokola nzoko. Ya Tony, ya Tony. Ya Tony pema jambo. Ya boye nayoka nanu te. Ya Tony okobo. Ah, toke. Ya Tony, ya Tony, ya Tony mola ya nguma. Eh, Simba, Simba. Eloko na kimala ya Tony. Eh, ya Tony. Azalaka nango afiakola bato na nzoka ibratorale. Ale, ezosuanga pima elelele. Ale Simba. Ah! Tu, tu. Simba maître. Toki. Yebiloko bana mbirika badidiko. Eh, toke. Bana bawele masabu babezele. Ale boloke misigi. Eh, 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 alengaka boye. Eh, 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 akimaka boye. Yo, nani akumba libele? Eh, akumba libele. Mwana wana akumba libele. Eh, akumba libele. Peti wana mema libele. Eh? C'est bon. Merci vraiment na bino nyonso tout et merci na yo président Ibrator maboko mpo na bino et salinga bien vraiment tozala sur telema pour que to mettre fin dans cette émission. Félicitations déjà et bonne chance na trouver talent eza et nga mo Marcelo bien nazwi charge en mouvement oyo nayebi ke Wilfried Bompili azali Mopili. Azali ba Clara Kalombo bazali bakosoutenir biso et liloba nini ya suka okoloba na bafan na oyo bazotala yo mpe adresse ya répétition parce que bato ebele baoyeba te. Toza awa, tozalaka na Salongo, Lemba Salongo, ya lowa caserne, donc tozalaka awa na Imperium Hotel Salongo, donc boya kotala biso en coulisses, mais tosala mpe mwa misiki ya bien, donc bopesa biso confiance wana ya kodéplacer ya kotala biso nde tosala musique tout doucement, tokokende pressé te, mais tokoyingela na mboko, tokolekaleka te, mais tokowumela. Esalinga bien vraiment nde ndimi tosala na émission et merci mingi vraiment na bato nyonso ya bureau et wana na salue Jack Mutanda, Jack Tumanda, napesi bambote mingi et Vanessa Kama, le cœur de Jacques Tumanda et esali kaka bien. Merci mingi na Rosette La Fleur et merci mingi na Jimmy Achoki na nyonso botalaka nga, bokonte toujours kotala biso, bosabone, bosabone. Guilain Vutu, Guilain Vutu epesa nango zuwa te, Hercule Banvoi tout liloba nini ya suka na quelqu'un mbote kaka. Oui, bambote kaka Vanessa Kama depuis Londres, napesi Elvis Salvador l'homme buzz, napesi Giclo Winner na Gisèle Tati et puis Vanessa Kama Banque Suisse, Banque Suisse, donc Vanessa Lukamba, Vanessa Lukamba ya yo yango wana, donc je vous aime beaucoup. Jenny Lema Aquarium, Christelle Yaba Beauté Suprême, BBC Lukamba, BBC Lukamba Banque Suisse. Ah oui, merci vraiment. Et par là, on met fin dans cette émission. Et donc, on très très prochainement avec un autre invité, quoi. Beau s'abonner, belé, beau s'abonner. Au salanga bien, quoi. Bye bye. Merci Ming na Mike. Wazala ki wana ko edenga na caméra. Et la bino so bolinga nga quoi. Beaucoup toujours ko kutala Marciano Mbia la kamikaze. Bye.